Naoki ba ezana bao baza je suis menga bao ba je suis nana en tout cas et salinga kitoko na moniete droit expression droit et liberté à choix liberté expression ezako kota makasi na communauté na biso ce qui est bon anabino mais na kokaba kaba na kokabela bino toujours ba salamu à partir ba pays sur pays ba tu Allemagne ezala na tongo ezala na poko en tout cas na pesi bino bino ba tu Irlande la France, Allemagne, Belgique, Suède, Norvège, Finlande, bino tout en tout cas au niveau européen wana na pesi bino bambote na Canada wa ba video na komi kokota makasi niveau Saskatchewan, Winnipeg, Calgary, Edmonton na pesi bino tout bambote Montréal, Kolobate, Toronto, Quebec, Ottawa na pesi bino tout mbote en tout cas bana state California, Caroline bino batu bino tu en tout cas basiaro DC Washington na pesi bino tu mbote on est ensemble nikimenga na nana ketchup nana ketchup nzungwe toboki nzungu ezalaki kokanga makambu etoboki diferanso na koyebisa bino entre ba mama na biso mibale wana basi afali mibale wana nana zalaki mwasi afali par contrat pona ba business. Mais nani nikimenga zalaki mwasi ya fali ya bolingo mwasi na ya libala mwasi na pena ya isolo ezalaki nikimenga me kote nana ketchup ezalaki amour ya bolingo ya bakisi wana ya babiloko ndenge wana kaka ndenge tina ye moko alobaki sikanga eloko eza ko intriguenga mingi komona bato baza ko entourer fali ba empoli moko mutu neti nani oyo Mida la Taylor, moi si ya sol ya salité, moi si ya azoko pesa Sony, azako en tout cas azako yo ki sa fali pena Sony, na bité so na lobele na ndenge nini. Abanda ko finga basi bana pena ya fali pupa. Afinga pe moi si ya fali pupa. Afinga mama ya moi si ya fali pupa. Moi si ya boende fali azako entouré, azako tien entourage naye. Moi si ya zralala bulawayo azanga adresse mbasi openda mibali bakima bango bablala ka bango kaka pona kaka parce que choix exacte nde basi yo fika falaza ku entourer na place na balobela ka e bafingela ka e mwasi bafingela ka e pena mabo kilo basi ya boy ba demer nyangi wana ba vorien pembeni ya fali okoza pe mutu neti ken piana afinga kabasi ya ba mama ya ba musicien bato baza ko entourer fali pupa na mukuse loko na koloba nikimenga la mayonnaise ngana zo bengela mayonnaise poko toto zana nana ketchup koto nikimenga mayonnaise Barcelone fali nikimenga oyo a protéger yo mingi pendant 15 ans toza la kape bato nikimenga protéger yo Kenza a protégé kombo na yo fali. Nikimenga a protégé famille na yo. Nikimenga a protégé libota na yo. Combien de batu awa? Combien de batu baza ko lukisa kaka bazwa basi ya ba musicien po ba kitisa bango valeur. Pendant 15 ans mwasi wana a protégé personnalité na yo. Pendant 15 ans a protégé bana na yo. A protéger entourage na yo, a protéger carrière na yo. Respect nenge wana mwasi waza ko pesa op dira 15 ans, mais aza ko bomba na kaka na sima. Mais oza ko sala a vi na yo, na mutu mususu oyo, a safute na yo. Soki oza te na ndaku na yaza ko sala makambo oyo, yo moko oyebi makambo aza ko sala. Me loko na yako senga kaka na bino ba wario, bino ba tubo komi saka malobe pa ya fali. Soki boyoki video oyo, mama oyo nikimenga sali tro, ata fali ye moko ayebi. E loko toko senga, babu waka lalisusu biloko na ye libanda te. Basombele ya tanda kumutu wa proteje amur na yo panda kenza na kwen. Batu bazako linga ye azoboya. Ba homme d'affaires ebele bazako bimela ye kaka po ba bimana ye. Po ba sali, ba bebisa, ba sambwisa yo. Mais moi, je suis à Zakoboya.
Melo onini weko kabela eka kakado mu abotel aboteli ope bana kitoko bazo si sa pe class bazo ke na ba université me azaka kaneti mwana muke ozwa epe na aja mwana muke melelo eloko nini oko pesa eka kakado ata ya pamba sombela endaku bato toyo kakasuma kambwa o babwa kiseli banda afuta ki loyete biloko ya boeza ku honore kombo na yote. Malgré que azako protéger yo bazako bwaka e libanda jamais abima libanda ko bebi cela yo kombo bazako bwaka biloko ne libanda yena bana na e azako supporter makambwana nyoso o mwana mwasho azana valeria ya eloko fali oko pesa mwana mwasho ezate na ndenge ya monde ezate eloko ko pesa eka keza merci peza la fidele na mwana mwasho yo a protéger foyer na yo Kenza ozako sala bavantire ozako bota bota libana na basi misusu ozako sala bavantire yo moko e bavantire ozo sala na basi misusu me azako protéger yo kaka me soke zaki niki yoko makana ndaku nanu bozana me abwaka bwaka biloko no libana bobunda ka chaque jour me mwana mwasi oyo malgré ça tikala jamais ko bimisa yo libanda mwana mwasi atikala jamais ko loba mabe na yo Azako protéger kombo na yo. Niki menga azako protéger carrière na yo. Niki menga azako protéger ba nini ba contact na yo ba personnalité na yo. Mais lelo, soki a décidé ko bima libanda parce que trop c'est trop et la namar. Azape mwana mutu, azape na azana nzoto, azape na makila, azana posa pe azala reconnu. Azape na posa pe atambola baye bakaye mais moi c'est toujours discrète asenga kana pe mingite lelo azana bozana na Dubai azana Dubai na minito fali Dubai bana Dubai mais jamais totikali komona photo na ena fali jamais parce que azana système ya kozala discrète toujours kimia Ye makambu na eza ya ba réseaux sociaux te makambu na eza ya bilobela te era za ko vivre bolingo ya fali aza ko vivre ngo na ndenge amour sincère na système ya esprit na ketchup aza ko vivre ngo na ndenge ya ki physique moto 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 bolingo za la kabo ete tala ndenge ba musicien su bazalaka tala mwasi ya Koffi Olomide ndenge azalaka Calme, malgré bambouteillage, basse-couse, paille, paille. Moi, moi, je suis allé toujours calme, posé. Moi, si je suis à son posé, maquelle, mais posé. Basse, ba madilou, ba pepe, calé. Exemple, ça est belé, belé, belé. Mais nana ketchup, eloko mouke, Snapchat, eloko mouke, ba jeto, ba mbouake, na ba réseaux sociaux. Oza ko bouake la nani, oza ko banga nini. Soki vraiment ozaki penda na sirete nyoso ke yonde mwasi ya fali ipupa. Pourquoi ozako banga ozako bwaka ba jeto? C'est parce que oyebi ke y a quelque chose qui ne va pas. Il y a quelque chose qui ne va pas oyebi yango. Mais oyebi bien que fali aza capable ya ko récupérer niki parce que oyebi ke bolingo ya fali eze pa ya niki. Yango za ko résister te ozaka kamwana pona banini pona ko Bwaka bambwake la na rezo sosyo kaka pona kuaktive ba biloko moko ezanga tina. Yango koma kamaraja Marie Laure. Tala esika oza kumikitisa. Batu mutu nyoso na via lingaka akoma ta kamaraja mutu alekiye. Mutu nyoso sala kaza la kamaraja mutu alekiye. Neti ngai, mutu neti ba, batu neti ba, batu nabino nyoso ba lobela kabino. Balzo kulinga baza la ba kamaraja na ngai paske na leki bango. Mena zoboya. Il faut na lukisa muto ya lekinga ndena kokangama naye. Mais tala sikoza komikitisa mutu neti Marie Laure akende kokoma kamaradi na yo. Mutu neti mida la Taylor, mutu neti mida akende kokoma kamaradi ya mwasi ya fali pupa. Quelle honte biloka ndengo wana. Mwasi ya zoba, mwasi ya zae lokote, mutu neti mida azae lokote, vina ye eza vi, mwasi ya vi malereze, vina ye azoze la kaka akufa, azana venire te, azana vizyo te, nde mutu oyo, ozako cha pembeni na yo, alobelaka yo. Eloko nini ya oko sala penda, soki lelo olobi ako atache de prese na yo, azala proche na ako memela yo nini, ako lobela yo nini.
Demu toza kuchia pembeni nae. Biloko za kubebisa yo ya ngoana. Rezo sosyo ebebise liyo libala. Naba kisi oza laki nango nzungwe toboki okomi na yoboi. Tala batu oyo bokubanda kuchia pembeni na bino. Omoni mutu neti nikimenga. Azana batu oba za pembeni nae batu ya binye. Batu oyo okoyeba pete ke bazala kawana. Batu ya kimia, batu ya serie. Baza wana. Baza kopese kose yango bomona kaina ba rezo sosyote. Yango bokomputika la komona yete na makambu ya pampamba. Okomona yete paske aza mutu oyo azomona musika. Aza na stare munene na Kongo. Oyo ifuwa proteje. Soki ozui strategi wana, mobali wako ya sima, ako rekipere yo boko zalabie. Mais, fali ya kei deja. Fali ya kei, azami kolona nikimenga na Barcelone. Soki niki aza Barcelone, yoko zala nani? Mazimbi.